big rouge. Oh wana lobby. Oyo akolanda mibeko na ngati a préféré na ndo ya famille politique na ye, kombo na ye big rouge. État de droit eza kosala. Yo bakosala. Bakosala yo pe. Yo bakosala yo pe. Oh état de droit kosala. Yo pe bakosala. Yo bakosala yo. Ya indépendance pona nini mboka ya biso ekufi mboka ekufi pona moyibi informateur ezalaki ambassadeur ya États-Unis da mpona koidentifier nouvelle majorité parlement mais lobi nini yango elekani toloba to toloba idps viva Fatime mukolo ya lobi 3 cadres ya FCC balobi balo il s'agit ya Ingele Ifo idps viva il s'agit de José Makila. Il s'agit de Lucien Moussa. Balobi balo. Nakache. Tombola loboko kangaba. Kota la boye paye André Kimbu. Alobi na yebisaki Nemi Mwilanya atika kindo. Ya ko combattre chef de l'État. UDPS FIFA. Nazo yebisa yo basi kindo. Ya André alobi désormais ngai sima ya Fache. Parce que azali te konabiso Congo. Politique est alors que chef de l'État Mukolo Yalobi Ayambi délégation ya armée égyptienne Oyo va signer accord mais pas seulement ça Lobby ezalaki signature officielle il y a partenariat entre les États-Unis d'Amérique et la République démocratique du Congo tomonaki présence ya Mike Hammer ministre et vice-ministre et la défense oh va signer protocole d'accord il devait se vivre nazoye bisabino armée américaine na Kinshasa alors que avant-hier ambassadeur américain azalaki déjà na réunion na Mike ambassadeur américain Mike Hammer azalaki na réunion na numéro 1 ya DGM na adjoint na ye pona ko surveiller ba frontière nyonso lobby na 22h bazalaki pe na réunion stratégique na ministre ya intérieur na numéro 1 ya service ya renseignement yebe epesaka FCC kipeleke c'était esalimi tokola loboko gangaba bamata bakita parlement wana abue parce que ndenge eza wana Fatite azongaki Brazzaville abandaka consultation ta salini papa kobanga na yo eloko te ndenge ezali wana tozali déjà na majorité parlement tombola loboko gangaba kaka mokolo ya lobi États-Unis na nzela ya MONUSCO batindi plus de 35 drones de guerre yebe na este mobile mutu akosaka na mbuma na nzo tombola loboko gangaba Fatime yango bomoni keno FCC bazali mal à l'aise bazolela ondenge ezalaki na soki Tshisekedi ameki kodissoudre assemblée nationale akomona nini alors que na discours na ye Fachi a mettre déjà fait na coalition makambo ya coalition abue bango bazokontinue kaka na Corée parce que discours ya chef de l'État ya 6 minutes ezalaki maman na devoir ado jusque là nous va comprendre le discours ya Fachi beto ata mukolo moko mais alobi bien batu oyo tozalaki na bango poto kamba mboka tomoni ke bango bazo privilégié ba intérêt moko individuel awa sikoyo tokosala ba consultation pona kobimisa majorité ya sika alors que na kati ya majorité ya sika déplace oyo bakobimisa frère premier ministre déplace Togobimisa président ya Sénat place Togobimisa
président ya assemblée nationale bala moko balansaka opération mukwata te basali nini umukama mukwata yango tozoyebisa na bacadre oyo bakomi kokima FCC mpo na koya na kashi il faut boyeba keno ndenge ezali wana UDPS ezali place ya refuge te UDPS ezali place ya kose refugie te UDPS viva yeba keno ndenge ozali wana bozali na basote ebele kuna surtout yo José Makila na André Kimbuta bozali na basote ebele UDPS viva alors tant que bozali na basote ebele bobule te keno UDPS eza parti politique oyo epronaka ba antivaleur ti boye UDPS viva parce que porte ezali ouverte na mutu nyonso mais ti bozoya il faut boyeba ke non soki osalaki mabe na yo ekolanda yo ntina lifo parce que état de droit akosala mosala na yango UDPS viva facibe alors que mokolo ya lobi bajuge oyo bapretaki serment babandaka mosala te basali nini omeni eloko ya liboso basengi annulation ya immunité parlementaire ya Alexis Tambomwa po balandela ye na dossier ya Bijungo tombola loboko ganga ba facibe toloba te topanza te balukaki yango bakosilisa ya deuxième point na bango na ordre du jour ezalaki kosatake déjà na ordonnance ya nomination ya Ilunga alors que Facha roulaki bango betela na Facha mabo makasi Facha ebisaki bango ke non ndenge ezali wana to identifier déjà majorité bino FCC batu basali majorité na pas FCC basepelaka te basali est-ce que yo monaki place Chilombo alomaki informateur yebe Fachi a nommé Premier ministre Ilunga Mbaneti Premier ministre. Mais Atigala a signé ordonnance présidentielle à Tam Kolomoko. Alors que c'est là qui maman a piège. Donc Fachi a posé na posa ya démission ya Ilunga Mbate. Ilunga Mbako ya yemo. Na gouvernement na yemobi. Parce que constitution est le bibo. Encore oyo président a constaté triste conflit entre les deux pouvoirs. En tant que garant de la nation, à cause de la décision de la mort. Alors que Batouana, Babengaki Bango, Baya ko participer à la prestation de serment à Bajish. Babo a raté Basalini. Pendant qu'on privilégie l'intérêt et l'autorité, Balamoko Baswaka Futumate Basalini. Mukolo Yalobi Bajish Babandaram Salate Basalini. De Fachi a lancé Union Sacrée. C'est pour réunir les Congolais. Moutuna Moutou a porté Pierre Naye, a porté Idé Naye, pour en tant que garant des nations, Fatia soit décision Ekosalani. Décision Ekosala mettre fin à la coalition démoniaque Yabundo. X facto, Balwa Nyoso Oyo, Bavotaki en faveur ya Hippolyte Kanambi. Bako Kangayete, Abanda Koswa des salaires, ya sénateur Avina, ancien président. Oyo so memaye na $1 million américains. Nazo ebisabino keno balwa nyoso wana na maye. Parce que ba américain balobi boy. Constitution ya RDC. Il faut to bandela yango ase. Oyo eza nango transition sans kabi. Mandat ya Fachi ezo banda place oyo bakobimisa nouvelle majorité parlement. UDPS viva. Yango bomonaki représentant ya Union européenne. Oyo babengi na kombo ya Jean-Marc Chantognan akendaki kokutana na Moïse Katumbi cha UDPS viva ya koyebisa ye ke non il est temps parce que ndenge sali wana oyo ekomi likambo ya bakongo nazoyebisa bino ke non tosali déjà na majorité parlement parce que plus mobile asali point de presse lobby alobi individu moko te azali na droit ya kobotola ye ba AAA na ye na ba AAB na ye UDPS viva ye aponi voix oyo ya vérité à se placer vision na ye derrière chef de l'État alobi na ko servir 2 mètres à la fois te moko sazali kaka mort yende Fachibe betela Fachima bo makasi Dorothée
Kizenga akei gauche droite te. Alobi Fachi aza mutu oyo tokolana bango na poto. Jamais ngai nakobanda toujours ko soutenir autorité imo. Ndeko na soutenir ndeko nanga Congo. Dunga na 26 députés nanga na lo. Na IDPS. IDPS FIFA. Politique est combien elle? Alors que lelo na Tongo Général Mounene a commis Fachibe pour participer na consultation ya chef de l'État. Parce que boyebi bien Général Mounene a saki na exil. Alors ndenge sali wana a commis chef de l'État. Parce que Fachi a yebisi déjà Célestin Mbala Moussese a préparé des missions na parce que na kati ya prestation de serment na place ye aya quitté atindaki adjoint na ye il ne peut se vivre. Alors tant que atindaki adjoint na ye a tempéraki na ordre ya autorité imo. Alors que l'armée est apolitique bango bakamataki na armée secteur nyonso bakotisi yango na kati ya politique awa sikoyo Fachi azobimisa bango bizingi IDPS FIFA mutu azokoma chef d'état-major général ayepe déjà awa ezali Robert Tshisekedi mwana ya papa Tshisekedi wa Mulumba asala formation na États-Unis yango boyoki mukolo ya lobi avant-hier ambassadeur ya États-Unis d'Amérique alobi j'ai pas envie de voir Joseph Kabila Tibor Nagi oyo azali sécateur ya États-Unis na niveau ya Grand Lac alobi ndenge ezali wana kolimbisa Kabila ezali crime contre l'humanité. À bientôt tozo c'est la kaka babimisa nouvelle majorité parlementaire. Bala moko tokanga Kabila tosangisa yande en désordre pour tous les criminels. Baye bakeno toko installé oyo tobengi tribunal international pour na ko juger ba criminel nyonso. Alors que à quelques semaines il y a élection aux États-Unis d'Amérique, administration américaine Basi Mokano, il y a qu'on prolonger les sous bas sanctions. Il y a pas proche nyonso ya Kabila. Tombola loboko kangaba. Fachine. Beto. Yango bomoni nemi mwilanya lela kata salini. Alléluia. Oteno bakasaye oyo basalaka na FCC. Bango batu bamemelaka Fachi information de. Est-ce que Kasaye salaka na Burundi? Esalaka na Rwanda? Esalaka na Angola? Esalaka na Benin? Esa pona koyebisa bino keno. Trésor mputu ata mukolo moko akotika la kocha vita bi ata mukolo moko parce que auti na bi bino bokamati Bruno Chibala oyo alekisi plus de 32 ans na ide bozo s'entendre nani bokamati bolakisi bino bolakisi ya cuisine na bino interne mobile Chibala benga Fachi ta salini alobi mwana tu wetwa yabela Fachibe tombola loboko kangaba politique est combien là mais bokamati Chibala o Alexis Ngonga na ye mobimba na opo aye kokoma mutu ya FCC na Kimuko alors que Lambert Mende ayebisa bino keno ata mukolo moko atikala ko démissionner na IDPS bola kisaye lettre na ye ya demi tombola loboko kangaba c'est pour na koyebisa bino keno batu wana ba poser ba crime sur le plan humanitaire na sur le plan économique. Alors tant que yango bomona ki Fachi alobi FCC bo welela na bino Sénat bo welela ensemble mais botike la nga mwana na nga moko héritage ya papa na biso oyo babengi état de droit IDPS viva Assemblée nationale et du soudramé yango moko déjà na état de parce que si balobi déjà pas kata ba lever ba immunité parlementaire ya Tambo Mwamba ezali po bakanga ye azali na ba dossier ebele bombardement ya avion ye mutu abomaka avion wana na ba peuple congolais na ka Tambo Mwamba asente mwana musala na ye si lelo awangana se Janine Mabunda azala ministre ya portefeuille ba société nyonso ya Congo na maboko na alors Kabila bilan na ye nini oyo atiki na République démocratique du Congo nazoyebisa bino keno biliaki bango biko babandaki koluka par tous les moyens bazala na même mise
sur la justice Congo. Mais parce que Kindobi Kande, Awaye Bakeno, Osopaki pétrole, on fout à paix. Il ne peut se vivre. Dengue Zaliwana, moi, si ya Floribert Chebe, yana Congo. Pona Kofunda, Pona Batu, Oyo Baboma, Mobalina. Alors, John Numbi, Aloba Keno, ya Salaga, na ye policier, Moutokoni si ye général. Ezali politique, kana. Pona Kopesa ye ba ordre, Yakoboma Floribert Chebe. Nazo ye bisabino Keno politique et combien elle est. Awa ba frontière nyonso, sous surveillance. Ya États-Unis da. Tokomona sikoyo place bakobime. Tombola loboko ganga ba. Alors on va continuer lobby pour la longa ina suki a. Mettez-le maboko. Viva! Viva! Matapesa bilonga na biso makambo eza chito. Makambo eza chile. Combattant na yebisi bino politique mobu. Français pe mobu. Combattant biliaki bango bisali nini? Papa, soto zoye batte lobby c'est les sembala. Fatia voiture liba. Libanda. Combattant d'élite, tu es biso force dans la liste ou likolo ya liste. Et pas na biso to lobakete soko moni ndo kisala nini avant mungongo ezika. Merci na ogise mwana bute. Nenga reponda ki ndeko yo to bengi forume Kambere. Fredina Kambere na déclaration ya salaki a lobi ete IDPS akomi ko débaucher batu na kati ya FCC. Ndeko mwana bute ya lobi na pesi Fredina mise en garde biso to débaucher te. Parce qu'en tout moment, il y a des déclarations sur le Kingakati. Il quand même des en mi-temps de conscience, il fallait que des places de vérité. Les Congolais ont na mangwe. Papa Nazoe Bisayo Kabila avec ça qui va député na Kingakati. Va se retrouver plus de 240 députés. La députée Moko a dit qu'on corrompre bango na 300 $, à carburant. Les députés ont battu bazala kaka 100. Bamusu baboy bamusu akange no makofi bamusu bazui makofi ande balobi biso to kozwate lelo lisusu a promettre bango to beki ba jeep ya Pradro alobi bakende combattant na koyebisa yo na minute yo biliaki kanambe bisali nini bikoki mwana kola uti koyebisa bino awa Marc Ahmed la kutaki na président ya DGM ayebisi clairement alobi boye ba frontière bande konyo soit FCC bazana ba sanction bazala libanda ba bi matin na frontière ata na lufu bisiko zali yebe pe lobby na koloto ba signé pour la présence lobby ba confirmer armée américaine zali na kati ya République démocratique du Congo batana no bolo bate ki base militaire oyo MONUSCO abeleli à haute voix a lobby bazo tonga plus de 5 bases militaires oyo to bengi na Beni combattant na ebisi yo bataille te ba ko chikumbushi ande combattant to ebisi yo soko boy fachi kena na ngamba Brazzaville benga Sassou Nguesso président discours ya Pamba Kabila tindi namba o to bengi ba professeur ba kende ba étudier discours en 6 minutes professeur aba ba ngo pesa Kabila réponse sinon te ba ko tutula bango ba kofi ande combattant d'élite na ko ebisa yo fachi beton ndenga zo mema biso comme des témoins de Jéhovah to ko évangéliser porte par porte comme des témoins de Jéhovah awa na yebisi yo soko boy fachi na yebisi yo papa to yebite André Kimbuta lobby a sali déclaration ba yebisi bino clairement lobby boye mutu abomi FCC zali na emi Milan abomi Pamba te abane biso to sa makambo ya chef de l'état mais lelo FCC zawa Némi pe lobby toyebi bien ezali kopana bino ya balu bino pe bobomi FC il fallait bino pe bozala libanda papa ekomi mwa swimwa soko zomona ngo lokola bafanti oya longoli muninga ye pa salini alongoli muninga ekomi mwa salini combattre avec tozo lobao médecine ba combattre à Kasai oriental lobby ma weja june senga ba créer les motions d'évidence parce que peut être ba longoli na kati assemblée na kati ya gouvernement mais ba combattant ba yeko linga na gouvernement mobondo na ndenga ko sakana te na meka ko kota te yango to ebisi bino ba combattant to na la liste likolo ya nini lobby a partir ba 20h na zalaki na changu ba bengi ngai na kiti Kingasani à partir ba 20h na moni nemi azokabola ba mama ya wenze mbongo akabola ba mbongo alobi akozana meeting ozana na triomphal akabola mama parce que ba yeko utiliser auto bengi candidat malgré lokola madidi lota baluka sutuka nguluma ba utiliser ba utu kolanda na sortie médiatique na utu obima lobby awa lobby boye oh il y a kokende te na mabako papa tout ça na besoin ya matin madidi asa ye moko de député biso tona besoin batu bazana mulongo na batu na sima na ba biso tozozela album ya des fois o azobimisa chauffeur m'a trahi peut-être
l'album na ye muta kozala danser munene combattant d'élite yango tokoyebisa yo ozala serein ozali wana mpona kosoutenir chef de l'état na baaction na ye combattant d'élite na koyebisa yo lobi nenyaka boli bambongo papa mama toyerepresente bamouche nyonso biguru o wana na lobi oyo akolanda mibeko na ngati apréféra na ndo ya famille politique na ye kombo na ye biguru état de droit eza kosala yo bakoswa yo mpe ya indépendance mpona nini mboka ya biso ekufi mboka ekofi mpona moyibi